Batata, bamama, bandeko, mbote na bino. Merci mingi lokola bozali kolanda VOA Lingala. Tozali na liboso na biso na ministre Guy Loando Mboyo, azali bongo ministre d'État ya Aménagement du territoire. Tozali bongo na Kinshasa. Monsieur le ministre, mbote na yo. Mbote, ndeko. Merci mingi lokola opesi biso ngonga tosola na mwa moke. Toza na posa toyeba, monsieur le ministre, koyebisa biso ministère na yo ya Aménagement du territoire esalaka mpenza nini? Ministère ya Aménagement du territoire, kolandisama na ordonnance ya tata mokonzi ya mboka oyo ezalaki signé na date ya le 7 mars 2022, na point 13 na yango epesi biso baattribution oyo elingi koloba misala nini oyo na cadre ya action gouvernementale oyo aménagement efe esala. Tozali na makambo etali koélaborer baplan, koconcevoir, kosala baconception d'aménagement, makambo etali koyeba nini ya nkita oyo toza nango na kati ya mboka, oyo babengi évaluation ya bapotentialité ya mboka, ezali mpe na niveau ya aménagement, kosala misala mosusu en collaboration na baministère mosusu, dont Urbanisme et habitat, Affaires foncières, ITPR, Ressources hydrauliques, Développement durable et tant d'autres. Voilà un peu en quelques mots, mais na kati mpenza ya badétail, ordonnance ezali claire, epesi baattribution eza makambo ya ministère ya Aménagement du territoire. Alors, eloko naye kokutana na yo, monsieur le ministre, ezali obetela biso mwa moke lisolo ya REVIT. Ezali projet oyo outi kolancer, Repensons à nos villages, villes et territoires. Eza mpenza nini? Alors, ezali likanisi to tolansaki na cadre ya mosala na biso ya aménagement du territoire, parce que totali bavillage na biso, bato baza kosila mingi, bato baye mingi na bagrand milieu urbain, parce que mwa mai ezali ya malamu, mwa soin de santé ezali, akobeta mwa coop na ye. Bato mingi batikitiki bamboka, conséquence bavillage eza kosécher. Siko ndenge nini ya kotalisa na bayimboka bazonga kotonga na bamboka? Parce que oyebi, village nde identité ya moto. Bakoloba originaire de, bapesaka na identité, opesi village na yo, opesi secteur na yo, opesi territoire na yo, opesi province na yo, mpo opesi pays na yo. Wana nde souche na yo, identité na yo. Alors tolansaki d'abord kosensibiliser bato. Nayebi bandeko baza ebele, parce que nazoprofite na Voix de l'Amérique, bandeko ebele na diaspora mosusu baza na Mpoto, ta mosusu aza ta mosusu originaire ya Kasai, originaire ya Congo Central. Bana na bango babotami kuna, bana bakoli kuna, bayebi mpe monoko ya mboka te, bayebi place bakoko na bango bauta te. Totali tobi, ah, na liro oyo tokorisquer baidentité ya bato toyeba esu te. Donc bato tu bakóma kaka mboka na bango ekomi Kinshasa. Donc okiti na Njili, ovandi na bahotel awa, ozongi no esu Poto, moyo ozonga mpe mboka eza te, parce que soki okende na mboka, batuni village ya bamarius eza wapi, moto akoyeba korépondre eza te. Yango toye kolancer programme wana ya kombela, eza lokola REVIT, eza lokola mbela po ete bato bazonga na mboka. Alors bato batunaki biso mituna: papa ministre, yo olobi na biso tozonga, mais tokozwa ciment wapi? Tokozwa barre de fer wapi? Tokotonga ndenge nini mpona bamatériaux? Alors yango omoni na cadre ya programme ya 145 territoire oyo tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alansaki, ezali mpe makambo etali baroute de desserte agricole, parce que problème makasi ezali koma koacheminer bamatériaux na bamboka na biso. Mais totalaki mpe ke na chaque mboka toza na bango barichesse na biso, mwa bapotopoto na biso ezali. Omoni kaka bandako nde tomanda osala bandako ya kala, ezalaki nango mpe malamu na mwa ndele, mais koma kotonga na bamatériaux locaux, kotia ya mwa ya mboka ya mindele mwa moke, mwa mélange, mais bamatériaux oyo tokozwa na niveau ya mboka. Yango wana ezali deuxième phase oyo tozoki kolancer. Toza na phase d'expérimentation ya batype de maison oyo tokopropose avec des prix réduits. On fera certainement un montage. Bambula matala ya kotonga bandako, après atekeli bato balingi kosomba. Tokosala, eza na montage, parce que oyebi na biso na mboka na biso tozali na loi sur le partenariat public privé, loi qui existe, qui organise un peu. Il y aura certainement de balogements sociaux oyo tokotonga mpona kopesa, neti ka ya makambo ya baéruption volcanique ya Goma. Eza na bandako gouvernement na territoire ya Nyiragongo alingi abanda kotonga mpona kopesa bafamille oyo bazalaki victime ya éruption. Mais tokosala mpe bamontage na bastructure financière po ete soki mabele ezali disponible, donc le foncier, ndenge nini na banque avec un type de maison, comment accorder bacrédit au logement. Eza baproduit bancaire oyo tokoki konégocier. Tout ça, c'est encore en préparation. Des discussions sont aussi en cours pour que d'abord tout déterminer coût réel ya batype ya bamaison. Mais nous voulons vraiment que ezala na selon pouvoir d'achat ya population pour que permettre mpe moto akozwa mwa yo oyebi na mikili mosusu, il y a des crédits sur 30 ans, sur 20 ans, avec des taux d'intérêt quand même ezali acceptable. Tout ça, c'est encore en discussion. Mais si tout ça ezali ndenge nini toko désengorger. Oyebi, Kinshasa esalemaka mpona 500 000 personnes, lelo oyo toza na plus de 15 millions de personnes. Yamoni baphénomène, baproblèmes sociaux ezali, bandako eza komonana te. Ndenge nini toko désengorger? Mais monsieur le ministre, toyebi ke baprojet na mboka oyo eya ebele. Nini ezolakisa biso ke projet oyo ya bino mpenza eza ya solo, ekosalema? Ezala solo. Projet eyaka nango, mboka eza mboka baprojet ekomamaka bien, mais ntango ekóma na concrétisation, ekomaka mwa mobulu. Projet nyonso ezalaka na phase ya préparation avant mise en œuvre nango, mais surtout esengaka volonté. Nini ezolakisa biso ke ya tour oyo? Ngai moko te, naza membre ya gouvernement te. Au moins ozosola awa na moto aza na gouvernement. Niveau ya volonté oyo ezali na gouvernement à travers ye moko tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, détermination wana eza kopesa nga assurance que tout ce qui est projet, ezala projet ya 145 territoire ya gouvernement ya République, ezala projet oyo biso tolancé, je peux vous rassurer que ekosalema. Alors, monsieur le ministre, soki totali makambo ozoloba na biso wana, ministère ya Affaires foncières eza na kati, ministère ya Urbanisme et Habitat eza na kati, ministère ya Travaux publics eza na kati. Ndenge nini bango nyonso wana baye kose retrouver na kati ya ministère na yo? Eza lokola yo ozokota na bilanga baninga, ndenge baloba. Baza na kati te, nous sommes dans la complémentarité. Oyebi, babengaka yango équipe gouvernementale, mais gestion. Bato misusu bazolobaka oza super ministre, yo osimbaka partout. Super, toza na super kaka moko, président ya République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ngai ministre nakokoma super ndenge nini? Non, il y a juste une collaboration. Mais omoni 2 345 410 km carrés affectation ya mabele ya mboka, koloba te bilanga bakolona wapi, soki tolingi tosala un grand projet de développement immobilier, ekosalema wapi, activité minière tokosala yango wapi. Yango moi na kati ya baattribution na biso, attribution moko ezali évaluation de potentialité des ressources naturelles du pays. Tolansaki mpe annuaire moko na mikolo ezali koya. Congo, pour la première fois, ekozala na un annuaire oyo tokotia na kati bankita nyonso ya Congo na kati. Alors, une fois que biso osali travail wana en amont ya affectation wapi baactivité industrielle ekozala, toza na eloko tobengi schéma national d'aménagement du territoire. De ce schéma national, toza na tobengi schéma provincial. Province na province mpe, sur base ya schéma national na baorientation tokopesa, akoélabore baoyo ya ye schéma provincial, pour dire que na province, par exemple, ya Sankuru, soki lelo moto alingi akende kosala baplantation, esika nini oyo province wana eprévoya mpona kosala baplantation par rapport ya qualité ya mabele, par rapport ya climat, par rapport ya lever de soleil, il y a tous ces mécanismes e baélaboraka yango sur base ya baoyo tobengi baguide méthodologique. Soki biso tosilisi mosala wana ya planification en terme ya gestion mpe ya répartition ya baactivité ya bato na kati ya territoire, basectoriel nde baye siko kos'approprier, koloba: ah, ministre ya Agriculture ayebi ke na Congo baactivité agricole, il faut esalema na esika songolo, sur base ya baétude oyo biso tosali au préalable. Ministre ya Affaires foncières, ntango aza kodélivre bacertificat d'enregistrement, akotala mpe ke esika nini oyo tokoki kotonga na esika bakoki kotonga te, donc baconcession a aedificandi na non aedificandi wana. Soki déjà biso tosalaki mosala en amont. Ah. Alors sikoyo omoni ezokɔta mpe ezotouche, babenga yango na le français transversalité. Nde bato bazomona lokola toza kokɔta epai bato, mais bacollègue na nga bayebi mosala tosalaka, parce que nous sommes une équipe, nous sommes dans la complémentarité. Monsieur le ministre, soki totali, toyokaki mpe lisolo ya projet Fatshi City. Est ce que okobeta biso lisolo eza nini? Ah, eza makanisi ya tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo amonaki ete esika kankokolo eza lelo, est ce que il faut kocontinue kogarder camp ka esika wana, ou bien il faut kodéplacer yango, donc kodélocaliser camp mpona tokomisa esika wana. Donc makanisi ezali bolongola camp Kokolo esika ezali. Mpona kofaire un développement immobilier, parce que Kakokolo wana na camp américain na environnement, c'est plus ou moins 300 hectares. Yo moko oyebi 300 hectares na ville ya Kinshasa ya lelo. Et par rapport ya camp Kokolo, baobjectif nango ezalaka kala sur plan de la défense na sur place ya sécurité, ezalaki koséparer Kalina, donc Gombe, na côté ya baindigène, ndenge tozali kobenga kala esika banationaux bazalaka kofanda. Alors nde option eyaki, tata mokonzi ya mboka na makanisi esalemaki na très niveau ya armée pour que todéplace, kotonga bacaserne esika mpena bamilitaire bakofanda. Yo moko oyebi, na bamboka ya bapaya, soki omoni militaire na nzela, ezalaka na baniveau ya baalerte. Mais lelo okomona soki oza na outi na 24 na ETNC, bamilitaire. Alors c'est dans cette kozongisa bango na bacaserne que la police vraiment. Asala ndenge tomonaka bisika biso ezalaka, police nde azalaka en contact direct na population, kotala ndenge nini kodéplacer camp wana. Et puis soki tosisi yango nde facilité kozala esika wana, bakotonga baimmeuble. Esalama na mobu nini? Toza na tozosisa baétude na structuration ya financement. Eza gouvernement aza mpe na bapartenaire na ye de privé, société privée oyo baza na kati mpona koréfléchir structuration, montage financier. Yango nde phase oyo toza kosilisa, parce que avant kodéplacer bato, il faut kotonga nano esika bato bakokende. Tokobanda na kotonga bacamp ya sika. Soki esili nde tokoyeba kolongola bato wana mpona bakende kuna. Donc c'est encore un projet qui va prendre encore quelques temps. Monsieur le ministre, tozosukisa na motuna ya moko personnel mpona yo. Ozalaki moto osalisa bato mingi avant okota na gouvernement, mais ozali mpe sénateur. Lelo oyo okomi ministre, ndenge nini ozokomiyoka yo moko? Na po nini ozalaki malamu, sénateur philanthrope ou bien ministre? Naza na nazomiyoka bien comme membre ya gouvernement, parce que tozali plus de 100 millions kobénéficier na confiance wana ya tata mokonzi ya mboka mpe ya premier ministre. Ezali une lourde responsabilité. Elingi koloba te makambo etali aménagement du territoire, batiki yango epai na yo. Et puis naza ngai moko te, naza na cabinet mobimba, naza mpe na administration mobimba oyo eza koaccompagner ngai. Je dois vous dire très sincèrement que je suis fier d'être choisi parmi tant d'autres Congolais. Naza elobi te ke naleki bango na mayele, eza obele une faveur que nous avons reçue pour que totia en œuvre mwa mayele moke toza nango na aménagement. C'est pourquoi naza kotondo vraiment tata mokonzi ya mboka mpe na premier ministre oyo bandimaki nazala na kati ya équipe gouvernement. Donc je suis bien, je le regrette pas. C'est une très belle expérience pour moi dans le cadre de ma carrière, dans le cadre de ma vie professionnelle. Monsieur le ministre, merci mingi. Nga matondi epai na yo mpe matondi na Voix de l'Amérique ndenge bandimaki koyamba biso na plateau oyo. Merci. Merci na bino nyonso lokola bolandaki biso. Botikala malamu.